si le pouvoir d'un enfant ce que vous avez pouvoir on est à la yote. Oui. Le pouvoir d'un enfant de Dieu. Isaïe 54 verset 15. Si l'on forme des complots, cela ne viendra pas de moi. Quiconque se liguera contre toi tombera sous ton pouvoir. Toute arme forgée contre toi sera sans effet. Et toute langue qui se lèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Yoko kwesango abotate abongate azuate likomiko yango yoko kwesango. Pour kwesango il faut que les hommes appellent au pouvoir d'un enfant de Dieu. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Yangonde libula ya Mosei na seko, tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Tofandi. Si l'on forme des complots contre toi, cela ne viendra pas de moi. Parce que baplo nzambe abongisi yango po yanga na yo projet na biso o nzambe abongisi ezaka projet ya malere te. Amen. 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 Projet nzambe abongisi po na biso lokwa tata po na bana na ye eza projet ya malere basa tukola pango ya biso. La bi projet ya bonheur, projet ya paix, projet ya longévité, ya prospérité à tous égards. Pour souhaiter que tu prospères à tous égards. Na ba santé na biso loko eta amen na biso ezo kende liboso. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Soki nzambe azana projet ya malamu pona biso, c'est-à-dire Satan azana projet ya malamu te azene ya projet ya mabe. Amen. Et projet ya nzambe ya malamu po bikelango akokita bote na mopepe, il faut qu'il utilise kaka moto. Amen. Et c'est besoin d'anga. Mais même pe Satan na ba projet ne ya mabe. Kona pango la biso. Projet ne ya mabe azenango peut-être pour kufa, il faut qu'il utilise ka corps moko boya koti abongisi poison. Et c'est besoin d'anga. Abongisi poison pour que ba tchela yo soit na mai soit na biloko kolia. Kona pango la biso. Tango Yesu balinga bateka ye. Yesu tango balinga ki bateka ye. Satan bimela ki boy. Bandeko. Satan bimela ka boy te. Babi tango azika ka lipa kaboli lipa kaka moko. Akaboli yango baye koli nyos. Pour lipa moko to kabola c'est la parole de Dieu. Amen. Et c'est besoin d'anga. Kaka même lipa o ba Pierre, ba Thomas, ba André, ba Liaka, Judas Iscariote peut aller. Kona pa mona biso. Amen. Tango Judas Iscariote azo lia mbala moko ba obike Satan atra dans lui. C'est-à-dire lipa kaka moko, lilobaka moko. Et même bato misu na vie éternelle. Amen. Kaka liloba moko. Kona pa mona biso. Amen. Ezola qui s'appelle nature ya bato misusu. Oh makamona bisabino ezesolo. Tango lilobe kitaka omona moto mosu nature netali sami. Ya linga mila kisaende nani. Nikolo nyoso kako beta ka 7 tokotala. So comme on dit à tokotala, comprendre que Satan entra dans lui. Amen. C'est-à-dire pour que Satan
aya ko livrer Jésus, il faut qu'il utilise pe corps. Ndengo zana bitumba na yo. Ezete bandoki bakoya na mopepe. Il faut que ba utiliser nini corps. Amen. Basa tukola pa mwa biso. Kaka même corps. Il y a Pierre, cet esprit est côté, il révélait que Jésus est Christ. Fils de Dieu très haut. Oui. Azupe ma félicitation. Si ma Jésus kaka même corps, Satan a visité ango, ote yoko kyo kufate. Yoko kyo kufate, il faut itoza kanota ngonyoso partout to kenda ta succès tozozo. Jésus a tali Pierre arrière et moi Satan. Et c'est pour là. C'est-à-dire kaka corps moko. Amen. Oki ko mona motolelo moni penya mwana nzambe. Kaka mosala nzambe. Kola pango na biso. Si misusu moni ka même corps, ça t'a pas utilisé. Amen. Koka moite. Pour essayer salema na bi. Amen. Est-ce que naza ko se fait comprendre? Maintenant lingande ke na lilendi sinangai nazo lingande ke no corps ezaka temple du Saint-Esprit. Satan manipulé en gote. Amen. Et c'est pour ça que très bien. Tika kaka Yesu oyo akela njoto. Amen. Yende mokolo temple yenda manipuler. Amen. Maintenant tango ba osaba koplo babi Seigneur azana te nzambe azana te. Ayebi pe yango te. Na makita na bango ya kota kite. Malgré nzambe akoti te mais azomona. Ndenge kaka bo kana mosatu mwana nzambe nzambe azomona. Amen. Ese bozola nanga? Sikwa lobini ata soki bakosalela ba complot makita. Mais bato wana suka bakokoya nasi ya pouvoir na yo. Ah oui. Nde siko mate ya na biso efandi. Basa tukola pambo ya biso. Alors moto akoki kozwa pouvoir d'un enfant de Dieu. Selon lobi ndenge tote yaki to lobi que il faut qu'il y ait la moto yo à croire à batisami na kombo na Yesu azu bolimbisi ya masumu ayambi pe likabo ya nini ya molimo mosato. Paul likabo ya molimo mosato azo yamba yango nde pouvoir o nzambe apesi ye. Okomi directement na esprit supérieur. Ah oui. Au lieu bandok bat lisumu eza na pouvoir likolo no yosiko komi likolo nango parce que molimo na nzambe na tango ya ebandeli. Amen. Oui. Ezalaka nasi ya mililite nasi ya maite ezaki nde likolo. Amen. Oh si bongo nde ezali. Amen. Po baloba ke no moto aza na pouvoir likolo na yo. Hein? Baloba ni ye penza aza na pouvoir na se na yo. Ezali pouvoir likolo hein. Tadi moto azana pouvoir yenda dominant. Basa tukola pamba biso. Nde nazana posa ke o dominer. Amen. Et moto azana pouvoir, eza moto yo bon monnaie eza kaka ya victoire. Nesika balonga ye yenda longa. Amen. Est-ce que vous avez la très bien? Yango moni Jésus azaki na pouvoir likolo ya mabele, likolo ya mai. Amen. Amen. Pe anetu azana pouvoir likolo ya ciel. Poto baki il faut que olonga mabele, olonga mai, olonga pe ciel. Oui. Si tu expliques kiango. Donc tu ozongela te pona gagner tape tozana tongo. Mais pour kolonga biloko misato wana, mai, mabele na ciel et sengeli ozala na image pe ressemblance ya nani ya nzambe. C'est très important. Oui. Yango tolobaki que pour cause à la image peut ressembler à Nzambe, c'est-à-dire il faut que obotama obima mwana ya toan, obima mwana ya manden. Oui. Kola pango la biso. Okoma mwana ya Nzambe, o abotami na mai. Kola pango la biso. Pe na molimo. Amen. O changer identité. Basa tukola pango la biso. O changer identité. Amen. Amen. Soko tali yango bien. Okomona ke Mateyo oyo ezo balana na Mateyo ya docteur Bethlehem wa lobaki ke no Dieu doit remplacer. Hein? Oui. Dieu doit remplacer.
azo remplacer nini obima mwana ya Adam hein okoma mwana ya Nzambe hein abi gloire ya second étape et koleka gloire ya première étape c'est expliqué que lo quoi oui babi alakisaki première étape nde ya Adam hein oui oh premier temple Jésus abotamaki nango hein oui okoro Marie abotaki mais second temple eza koro Marie abotaki te ezaki koro mabele sanzaki amen aïe amen okoro mabele botaki yango hein koro ya Marie abotaki bato bazaki na capacité ya ko toucher yango amen mais koro mabele botaki kola pambola biso c'est-à-dire oyo Yesu asekwaki nango moi si aye pour que tu chabi ne me touche pas koro ya Jésus ozaki nango kola pambola biso oya Maria botaki amen bazaki na capacité ba simba ngo bakanga yango mais koro ana o mabele esanzaki yango o esekwaki hein koro yo ya segota wetoni na gloire koleko ya première temps amen eyebi bakadena na bino te eyebi teki ya bachi barrière aeza na porte ya mabende soki eye ata na miri ya ekoti amen kuna pambola biso c'est-à-dire yango ezaka na barrière te pourquoi parce que existe changement c'est pourquoi pour que oza na pouvoir likolo ya mabele likolo ya ciel kola pambola biso likolo ya bandoki basa tukola pambola biso il faut que on change corps très bien on change identité kola pambola biso soki na no changement tali samite pouvoir ba pepe sa melote amen yango ta ona otanga like 10 verset nango 19 likomi ezo ebisa biso lo bibo ba yekoli bakei amen amen bakei na mission Nzambe apesaki bango na retour na bango ta bazongi basepeli bayi kopesa rapport parce que motoke mission il faut zonga rapport ta bazonga na rapport babi si Seigneur de gloire babi kolo kuno tinda ki biso tata milimo mabe to si biso na kombo na yo tala ndenge milimo mabe zokili Jésus a dit si bango babi bo sepela terre pour ceux qui bato ba koya koya oui hein bo sepela te po milimo abe to sibino mais bo sepela kande soki kombo na bino e komami na buku na bomo soit na lola amen siko ebisi bango abi siko no pesa bino pouvoir hein totangango pouvoir ya nini totangango Luc chapitre 10 Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. C'est-à-dire moto a eu pouvoir. Voilà pas mon abisso. Voilà pas mon abisso. Akolonga serpent, akolonga scorpion. Serpent na. Ezeno ba moli ya mangate. Na ba libilimi. Ke o omoni biso tozela kisi na biso ba koko bakata biso. Eza penzo Marco Jésus alobaka la pesi bino pouvoir. Ya kokanga ba serpent. Ezete ba ngando. Na batopoke bazaka na kisi ya okanga banyoka te wana te wana biloko na bino bokoko ya go wana te kola pa mona biso po eri moko pe kisi esila kanguya ese ozola na ngai osepe blague nyoka sa nini asio wana eze banyoko wana te amen eze na banyoka bato. Oui. Hein? Amen. Na ba scorpion bato. Amen. Kuna pambo la biso. Ne lobeli mosusu. Les serpents, les scorpions, ne lobeli mosusu, ce sont des démons. Amen. Et c'est pour ça ce sont les mauvais esprits.
Soko otanga babi na pesi bino pouvoir likolo ya ba binemi na bino. Ah, c'est-à-dire ba interpréter les serpents, ba interpréter les scorpions. Parce que serpent na moto boy nzambe apesa bango bonguna depuis kuna. Amen. Abinati inimité qui est ennemi entre yona moto. Pe comme na eloko na on a physiquement boy, soki kaka moto akuta ina nyoka, ayoka na kate. Amen. C'est pour ça là. Voilà pas mon biso. Oh serpent na amen. Auki aux ennemis no pesate. Ennemi absolu ezaka no Satan. Amen. Yena ba kolito na ye. Voilà pas mon biso. Bango nde ba binemi. Zomona bondoki. Amen. Ezala likamo susu yoko saka malamu bwe. Mais moto soki ayini ona bondoki. Ya mone be mabe. Amen. Tala, moto ya zambe mwana nzambe na semence ya nzambe. Hein? Ako ina moninga te po azui. Amen. Soko moni moninga azui okomi ko ina. Hein? Okomi na zua, okomi ko lukele ba kuluna. Comprendre que non aza mwana nzambe ya moto ya moto. Peso ki azui oya yetango ekoki. C'est-à-dire ngape na zelo ya ngatango pe ekoko ata mosusu ngana kozwa ka ekoleka ko ya ye. Siko na ko inango pourquoi? Bibelobi contactez-vous de ce que vous en avez. Amen. C'est-à-dire soko moni mota Marco wana c'était serpent. Bino luka serpent modi amanga si bango wana. Amen. Scorpion, obi scorpion nanga suaka ngengene wana. Eze na moto mosusu maloba ne pamba ezo suwa ngengelo kwa scorpion. Amen. Soki akati yoka moko Nezamba abike soko komi mwana na ye malgré maloba na bango ngenge wana yoko za na pouvoir likolo na. Amen. Malgré maloba na bango abongote asimbate abotate oto fulunga mayele na ye yo za likolo ya pouvoir. Amen. Est-ce que vous avez très bien? Oui, qui va côté la paix pour la poursuite qui va côté la Joseph complot. Oui. Oh, va côté la complot. Papa Tindi 10 frères. Pourquoi pas à 12? Le cadet comme on a eu Benjamin, il y a Tikalaki 10 si bakia koboko la bibwele, chiffre ya mobeko. Kuna pas la biso. Le 11e Joseph a eu le col agneau. Est-ce que vous avez la Tango Benjamin Ayak azakande remplaça. Voilà. Hein? Oui. Remplacer Anani, il y a Joseph. Pour véritable Joseph c'est Jésus. Les gars, encore remplaçant c'est le Saint-Esprit. Simba Kangoboko. Très bien. Ça tu connais pas la biche. Maintenant, et au sein de Michael le 10, place au papa Tindaki Bango Balé Sabibwele. Amen. Joseph Atindi Atindani na papa. Abi kendo tano bandeko na, hein? Satan na bango moi loko omemeli bango. Tango akiei akomi aéré, c'est-à-dire abungi. Komi kuangaika. Kuta na moto moko, moto bongo nena ozongira nde bible po tango ezete akotanga. Atunisi alobi ozoluka nini? Na mono kwa neti obungi. Abite na luka ba frère na ngai. Mais na ebite nzela. Pour que na ebi faut que moto asa nini? Akamba. Soko ebi nzela te mikitisa bakamba yo. Obi même biso batende toza makambo nzana. Et si qu'on a ebakate. Et puis pose loko facile mais pas na moto mikitisa. Amen. Kozala ka lolendo te. Ngai lolendo. Pe bato mingi ya lolendo ba umila kana mokili. Amen. Na kokufa. Kona pambo la biso. Ngai nini tuza. Ba peka loko neti soso ya nini o ya dendo nini soki kanga soki ya ere moko kapamba kaka bomona yona abandi ovimba vimba boni ozata na misunité basala pamba mais lobeli moso ozape na lokote mangungu kaka ya pamba basa tukula pambo la biso basa tukula pambo la biso si muzumba leki dendoa c'est trop bien au côté à goût Nzamba pambola biso. Nzamba pambola biso. Ya bina ebi nzela te kakisanga. Nde bakei. Ndeko wana batangi pe kombo nete. Wala kisaka Joseph Nzela.
Qu'on a pas la biso. Mais biso te dit comme bon. Pour moi, toi, la qui s'akanzela, c'est le Saint-Esprit. Akambi, place au bandeko bazalaki. Koko mana, o esika tata tinda bango bazate. Abi awande bazalaki. Mais to bima to landa bango esiko bakomo. Qu'on a pas la biso. So ki bakuta ka bango wana, be kopro ezaki te. Po si ko lande tata tindaki. Mais tango ba déplacer, lande ba ko sa kopro ya ko boma Joseph. So comme on dit quand moto a déplacé, faites attention. Déplacement mosu c'est za kamala muté. Place au papa tiki bino wap dans la parole. Dans l'évangile. So monika moto abimi li ba l'évangile, comprendre que ko tenene ko sa mabe yango. Amen. Makamona obeze solo. Moto nyonso zo mona azana zuwa. Hein? Zuwa bakanda, ba jalousie mal placée, bon toki bandini, comprendre assez à déplacer. Et si ko tata tikaka ya zeli susu. Si vous comprenez place wa. On est maté à péter. Attends moto qui le loi ko comprendre. Même bébé a ko comprendre. Et puis kuna komona ka Joseph azo habillé. Kala faisait des songes. Ba bengi akomi mosali ya bandoto. O moto sala ka bandoto za kazenza. Abi awa toko zoye, toko bomaye, tota soki bandoto ne koko meloko nini. C'est-à-dire souci na bango. Ezalaki ke bandoto ya Joseph la tanjoto. Mais soki nzambe azepona yo. Ba kopro na bango nyo seza ni les sans effet. Amen. Basa tukola pambola biso. Basa tukola pambola biso. Est-ce que négozier wana nzambe azena yo? Par rapport à 2 Chroniques 15, verset 1er, il dit que l'Éternel est avec vous si vous êtes avec lui. Si vous l'abandonnez, Amen, il vous abandonnera aussi. Yazala koche toche. Bon nzambe azala. Oyeli alinga, j'aime celui qui m'aime. C'est-à-dire olingi yeka senini alingi yo. Oboye aboye. Siko na minito tala bomwenda. Est-ce que l'Éternel est avec toi? Parce que baobi na makamonyo se kombela Joseph. Kona pa mola biso. Malgré ba koplo, malgré kopo ya mwasi ya Potiphar, malgré koplo, est-ce bozo na ngai? Ya ba frère, babi shoko tangi Bible na Genèse 1. Babi l'Éternel était avec Joseph. Ba comment l'Éternel était avec Joseph. L'Éternel était avec Joseph. Oh, nous sommes à la kana moto nyon sote, à sa kana moto abanga kae, moto atosa kae. Amen. Et soki nzambe azana yo akosala ke kona pambola biso apesa yo pouvoir bato yo babongela ko bongisa kolpo likolo no mokolo moko ba kokoya na sia makolo na amen nazolinga makambo ekomela ki Joseph kona pambola biso ndenge bato bakotela ki ekoplo babi tokota soki ndoto ne kokomeloko nini toko bundisa ye ya komona angami la kisaide nani. Mais souka ki mokolo ana Joseph a commis sec a tombouami. Merci Régna. Amen. Kola pambola biso. Oya chola maki wa boaka maki. Nzambe a tomboli ye. Bon azalaki na nzambe longo mokolo ana baye. Obi ke batubela. Oui. Bazalaki 10. Mais baye babeti mabolongo. Oh, pour l'anisama na ndoto ya Joseph. Ezalaki te ke 10 nde beta mabolongo. E bongaki nde 11 na soleil na lune. Ata obi te bokoki na note. Basa tukola pa mola biso. Basa tukola pa mola biso. C'est-à-dire si tu es un enfant de Dieu. Basa tukola pa mola biso. Malgré ba kopro na bango. Bato basale lo kopro ba kokoya na sia pouvoir na. Amen. Est-ce que tu as le pouvoir? Non, bah, le pouvoir, c'est le Saint-Esprit. Bah, ça, tu connais pas mon. Et pour avoir le Saint-Esprit, il faut croire au Seigneur Jésus-Christ. Dans ce qui est dans Malobo, Jésus, le bosso à Pilate, a tout une question. Jésus a fait qui m'a répondre. Abi nani angozo fan de la qui m'a parce que bota tout une question sur quoi net au robité sur quoi signe politesse au saboter. Abi Pilate abi nani yango yozo saboter ye ndengai obiteke ngana zana pouvoir ya ko condamner yo pe na zana pouvoir ya ko tika yo ko relâcher yo
nde Jésus azumalo ah baloko nezo kolenga na sili satana abi tina aucun pouvoir sur moi malgré liweza wana abi oza na aucun pouvoir sur moi abi ndenge monanga yo koki ko condamner nga te pe koki ko relâcher nga te abi pouvoir ya ko condamner nga pe ya ko relâcher nga e utanasi te utande na likolo frère pour que bandoki bazwa yo amen il faut que nzamba ndimisango amen pe ke ko sutya obi na na pouvoir ya ko kaba vi na nga na pe na pouvoir ya ko relâcher pe vi na nga amen amen est-ce que vous avez la très bien nde na sukisi yango na lisolo moko ba eze na ba diacre surtout na ba mangomba papa Thomas ba diacre mingi bazaka bandoki amen diacre ndoki mais boyambi papa diacre amen disciple moko okwanenge nde kwazia asali okwana tiseli lete l'église atongi esi nde baye kobenga siko pasteur akende ko inaugurer papa diacre bakoti makopana ba mama ndoki ya lingomba bakoti na boato boka lisolo bandeko bakoti na boato bangwana bakende babonda bashaka nalingi kolo yeswe nalingi alongi singa nzembo na boato ye okoma nzoka basi basali likopa koplo kokoma quelque part mo pepe moko oyiba mi pepe misusu zaka provoquer zaka bondo mbonge wato kozinda te ezindi bato nyonso na bashate nyonso o bazindaki babiki ebe papa pasteur nda monani te 3 jours mosalo to koselezi na makambo makambo papa pasteur bato basali déjà matangi prene pona ekoto papa pasteur ke losutuka yana bimeli na kati esanga kotala miso boye mama mandele si mama ba mama na ngai alingomba kuna bango kotala boye diacre si wana na bande komisusu ya quartier bazala na lingomba te me bandoka mabi oh diacre abanda kotuna pasteur tina no baze kuna no ba voyager te tuna kia bi papa pasteur na njana na satan nani nde azena nguya koleka moninga réponse ya pasteur zakika njana bakomela mwa café boy eleki mwa mikolo na njana na satan abi osioze diacre sinjambe kaka ndia koleka satan na nguya desiko tango siko bakomi nesanga nde azongeli kotuna motuna bi papa pasteur na banda otuno kuna yo komia na njambe na satan bo mosalo esalemi wana babo babone ke satan ndia zalo abi na njambe na satan nana leki moninga na nguya papa pasteur akangi maoka yeze kanzanza abinjam malam abe moni fiona moto mai zoto kapuna ezende poko abi toko bwana nde makamone ko sila wana bazui marto na bango ezo kwa motute akangi papa pasteur na nzete nde batunisi ekesio papa pasteur mikitisa to kotiso na koto balingano ebele bakosa mosala bayaka pana biso nde to kotuno ya suka ale moto ya marto simba to marto simba papa pasteur moto yango wana de basala ba shadrake nanjam na satan nani ndale ki moninga na nguya papa pasteur kuganga ka nzambe yesu otombola kaka marto ke bakitisako basingwane katani est-ce que vous avez la directement papa pasteur
abimeli na esika na libongo kaka bamamo basukolaka babilamba basani kotala papa nde baba pase abibokima ngai te makambo nde ezali awa nde abi avant naloba makambo nga nauti kobikela leteya mama tele boya tata tele boya diacre tele boya nde nakoloba makambo oyo nga nauti kobikela kola pambola biso tala nzambe aleki satana amen. Pourquoi na binzambe aleki satana moto akela satana ezede nzambe siko ndenge nini satana aleka nzambe alekete pe apesa ye mwa nguya ya moke basa tukula pambola biso linga nzambe kolinga bato koleka bato nyonso na bi linga nzambe koleka bato amen. Nzambe wana akolongisa ata na deva bandoki ata batieli yo mitambo abe kokatisa te yo kokatisa susi na nge ezaka keno osantaka keno ofandi bosati ke naza na pouvoir ya mwana na nzambe oleo bangaka bandoki nde babanga yo bongo nde ezali moto aza na pouvoir aider na fa de Dieu azaka na esprit supérieur ata aza na eloko te sika azokoma bato nyonso barespecte. Ce que je vous dis est vrai. Nzambe ape so pouvoir na kombo na Yesu. Nzambe ape so pouvoir na kombo na Yesu. Bato ba komo respecter yo. Na kombo na Yesu. Amen. Soko za na pouvoir wana je te dis soko monika moto inga lo ba mabe. Oza na capacité ya kwebise fanda kimia. Moto ke na neze mabe. Aya résister obi na kombo na Yesu fanda kimia. Bia ko fanda kimia. Nzambe apambola biso. Amen.